Mpo ozalaka complet te, okosi. Mpo oyo oza na koko na yo moko alalaka na mobali, alengaka alengaka. Ma chérie. Eh. Oyaki na vantar lokuta mito. Mama na nga na tata na ntango kaka na révélation chasse. Bongo mama le te, mama leki ya mama na bino kobenge koko. Mama sopo ya bota mama na yo. Akufa kala, mais yo bande koya osala vita, mwasa lokuta, lolemo serpa. Moto etonda yo na kati ya monoko le fait de fora. Soki omoni mwasi azolata basket ya taille 46, vie na ye eza futi. Nga nataka taille ya mwasi, nataka taille 38. Yo oza lokwa yo moto oyaki mobali vite na ndako okumu. Nga naka taille 38, taille ya mwasi. Mwasi abongaka na mokuse, amati na talon, esali wawu. Mobutu kutu grand petre. Angi na mwasi, se mwasi ya mokuse. Ebelanga ba basa mikuse. Nalingaka bino ba bisous là-bas. Oza makolo milayi ya pamba ya ofele. De la pente, olataka talon te, complexe tala. Tala yo mo moto olataki robe. Robe mokolo ya feti no. Okomi lokwa moto basopelo mai maboko kaka boye. Obanda oboma nini? Pe eza interdit na poto. Na poto ata malili ezali, manteau monene, robe ya mokuse, talon okoti. Ozolata bato kola lokwa balati bebe ya 3 mois, azobanga malili. Tala kola, ozwa ata kola transparent te, maboko kaka boye. Obanda oboma sexy, olate mabe choix. Mabe makasi, bato bameli te, sale ezanga biloko ya kolia comme d'habitude. Aza habitué te na kosala feti. Ba feti ne ezalaka biloko ezangi, ba jeu eza te, bato bayaki balie te. Omoni ndenge rando ebimisi yo mopepe, eh. Yo okanisaki ke okotia bana wana na terrain po toswana bango biso pe, Maître D, un maître D tolembi yo, Ah, ta kita na zole biso ye fina na pasi. nyama soko solo Alongwa, nyama. mama no nde solo. Kita. Bozolanda nga tia po bozokoka te, wana pene olakisa bo a choqué. Nga na yaka na ba mingi na bino te, bino bato boyaka. So ba fesa mama bino eza solo ya problème na nga te. Luka savon munganga senga na Kinshasa, sukola. Oh, bo depresse kangi bino moko momata ti likolo. Biso bana biso bayaka te. Hein? Soki ba fesi ya koko na bino na ya mama bino. Awa nde toza na ba basi basala na TikTok. Ba fesi eza ya solo, eza ya Karine Mokonzi. Ba fesi solo, solo lutu. Biso ba mongo tobenga yango lutu na kimongo. Ana solo lutu na awa, na sima, na awa, na awa, solo lutu. Ah, seke yo kabola deja obi oyo bano finga Magali, oyo bano finga Chantal. Biso pe tolobi non, Karine non non non. Karine yo biso ka ba leader. Jango ke kitoko. Maga bonsoir wana nani moto amataki wana? Ah, moto ma amataki awa ye mama. Tufino bazoba Finga ye, bambwa finga ye na ke. banyama ebemba mama na yo Eh, na nyama beta, lolemo eh, ngenza Paul, tufino finga ye. nyama ebembe na yo na Karine Bolina tufino Bolina tufi ya mama na yo Bolina ebembe no nyama imbécile Bolina monoko solo ya lisoko ya likaku mboni Bolina monoko solo ya solo ya mikinza solo ya mikinza mbwa nyama toi tu es qui toi yo? Hein? Lamba lia tokoya te, moto akoya te mpo si tobeta o 18 coups KO. Olalalala mabe tobeti. Yo si omona moto babeti ba makofi, baniki ba makofi, ale tango bato nyonso wana bakei nde okomi ko réagir. Eh, mama Kongo abeti yo à domicile, ya Maga abeti yo à domicile, El Chanto asibisi yo Bible, alalisi yo mwana na 20 heures. Asibisi yo Bible okomi osala losambo, anyati nyati nyati yo kuna. Okoki te. Ale bato ba gagner mokili emoni ke ba gagner nde sima olingo yo bwaka ba jeton tufi no nyama imbécile yo mboli na nyama ebembe na yo ebemba Charlotte alongola 17 zemi nyama tala mwasi ya foko foko o mwasi ya madofolo toi tu es qui toi wesh wanani yo ebemba mboli na ebembe na bino bashimbwa bibembe na bino bashimbwa bambwa banyama basenzi banyanga na kata bisuba na bambeto tala basi oyo batiaka bisuba na kati ya batina bango bamelaka tina bisuba. Vous êtes qui vous wesh? Mboli na tout filo to bango pete poza biloko te na mokili mama omoni te ke ndango ozoloba donc bato baoya na donc baomona neti kaka moto aliboma tu es folle ou quoi toi wesh? Nyama zoba kizengi awa si banyati na Na kitie. Nga nakangi nga micro, bokanga micro te Nakangi ya micro. naloba. Fongola ya Tufi micro. zoba mboli na nyama, ebembe no zoba. Oyebi ata kotangisa mwana ata classe te. Oyebi ata kotangisa ata mwana école te. Oyebi ata koloba français ya malonga te. Zoba zoba ba nyama. Tala mwasi amemaka bana na ye, azomema mwana ye tepatepa. Asala ba cagnotte tepatepa. Mwana Arietta dit bonjour. Kapo bapesa mwana ata popcorn zoba. Ayebi ata kopesa mwana éducation to kolobela nani nini awa mbolina tufino mbolina zoba zoba. Tala mwasi okala te etikali moke babanda kokotisa ye misapi na miso ya Henrietta zoba nyama. Tala zoba, tala mwasi oyo akomotya movate na elongi ya mwana na ye. Toi tu es qui toi mbolina wesh? Makunza mama na yo mbolina, tala mama no andoki, mama no elongi tala lokola éléphant, éléphant azolunga, éléphant azolunga alongola azwa ba crème épilatoire alongola makunza eh lisoko poti lisoko makila ya yamaka na kiti pardon bayaka boye eza ba era maguda nyama abota wapi abota mwana wapi yi ye kutu batika ye tobamba ye biso nyonso tobamba ya mokili emonani ye tobamba ye da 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 ana place ya koleka te akoma osalaka ba live ya écarté makolo on dirait arc-en-ciel zoba tala fio atangisaka makila na nzoto tala fio monoko sola ba règle ya 18 mois na nzoto nyama soki ba règle poli poli na nzoto bapangusi bien te eza sola monoko na oyo zoba mboli na tufino nyama ya maga na kiti nalanda se moto mosusu amati awa na komaka na kosasa tokei na wapi na mbolina na bino tufi ya mbolina ebemba mbolina ntina suka bizu ya maga na kiti Ba wana azongisi sikoyo ntango bino bosala ba video na 4 ntango wana alalaka zela lokola ye azongisi ça va bon tosala ndeni nake olala neti nga boye naka banki te esali kaka neti bavideo ya bamama oyo bavanda na ba na misika misika ntango bosala bavideo e azongisi ye bino tosali ndeni makambo na osala ezosala bino mpasi Nde ba video ezoleka boye ezoswa bino esala bino mpasi Teke bato baza me place ya kotika mamba ba video ezalaka bato misusu aye la reine soki akondaka na tenebre na, na ville na bino biso na ville na biso mambo nano ekomi te biso olalisaka ndako salite te ndako na biso eza propre tozokende kolala Ndako nyonso kitoko kitoko propre. Cuisine kitoko moni basani baliaki ta nyonso tozomona propre. Ye bongo te ye aliaka alalisi basani mwasi asali te wana mokanda liboso babrazavilo bato batielaki ye molina lobi bebe toyebisaki yo soki ozosala bavideo na yo tangaka komba bato nyonso kotanga no yango te awa azotanga bakombo ya bato bino bamama paster bovandi ti shupeti yo moto olobaka alingaka akufa ovandi e apo oyo bando tanga kombo nanga mabanga pamba pamba botika moninga akufa akufaka te abendaka makila akondi na deuxième na deuxième apres zongi bango ndenge naki olala merci beaucoup na bato tobomataki sadi biso toza na problème moko te yaya yo nde moto obandaki polisi okende deja kotia main au courant par rapport soki ndenge nini olobaki na soki avocat na yo alobi so okotisi dossier soni nde esali yo mpo tozo revese yo ke ti lelo osala plainte te mbila ya te soki yo obotaki mwana mwana wana yo oboti bato baloba mwana aza ya yo te solution ya suka na poto oyo toyebi mundele apekisa bitumba te eloko te plainte na police kofunda bozwa avocat te milo wana bokongoli bokozwa mpe avocat bofundi nga te mpo boyebi ke naa na droit ya koloba na jour yango ça va koloba te yo moto wana badossier okende ofunda ngai esi nakotaki ntango nabimi bapesi nga message yango mpe na ye nalobi yo sikoyo mama ya mwana intervention na yo eza nini mpo na mwana obota intervention ya yo na mobali na yo eza nini motu moko adebarke kaka boye alobaki bobota te il faut quand même boprotege mwana un jour mpo biloko ezotika na bayoutube ti bayo alobaki yo te olobele mama mwana oyo omona yango il faut sa intervention c'est ça il faut koya kosala intervention ya mwana mwana ata aza pourkui ngai lelo ngai nazali na ngai na makambo ya ba ya barando te hein? me ngai nayaka kosala intervention mpo na mwana chantal Ntango bato bakomofinga mwana Chantal, nabi ok, nake sikoyo na defendre mwana. Mpo mwana wana mokolo akokola okompa ke oui, batante, bamama na nga, bamama kutu bamama leki. Nga nazala moto ya rando te, hein. Nga nabundaka bitumba ya mboka, c'est tout. Esika naza lelo mpo na kodefendre mwana. Mwana biso kutu akolaki ya yo aza bebe. Ndenge nini yo ozokoka kodefendre mwana te? Kokima te yaya. Yo obandaki deja na police. Okenda otya main au courant na police. Mpo bato mo babundaki kuna na Paris, omoni yango na ke nazwaki avocat na nga. Okei mpe olobi na biso ke bato na yo ba signer. Ba signer signer. Siko ndenge nini ti lelo bolongoli biloko nyonso bosignaki? Ba video oyo kangai biso bata criminel bolongoli, ata bolongoli biso esi tokotiaki. Yo ozomona te ke ngai nayaka na eloko mona telemi na ochange te. Ozo comprendre bebe? Obotaki na Saint Pierre po Ariacho abota batia video. Yo video na obotaki eza oyo opération wana balongolaki yo 24 mosuni ya ngombe na libumu. Bebe. Yo oza sike nde toza be na Saint Pierre totuna kombo no de. Oza sike na Saint Pierre tona bato de. Tu es sûr? Oza sike na Saint Pierre totuna kombo no de. Totuna de. Tu es sûr? Basala opération obota te. Basala opération. Soki pena mwana oyo obotama bato bafinga yo omona pasi, yo moto oyebi kozalaka na zemi normal ya obota. Idée ya kokende kotia bazemi, c'est la première fois na communauté na biso congolaise nga na retrouver eloko ya boye. Yo oyebi kozalaki na zemi no normal, olaki na mbala tia zemi. Idée ya kotiaka-tiaka biloko eutaki wapi? Mito. Siko mama kwanga yo ozoloba ke otindi yo baya kokanga biso mokongo. Awa kutu na internet baloba mamba Tshisekedi. Toi tu penses que moto kotinda nde toko répondre ete? Hein? C'est que yo mama kwanga nde mwana no répondaka bato. Yo kasi ke toko répondre bino te. C'est ça. C'est ça. Koya kosalaka te soki ofinga ozokangama, ozokangama na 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 era. Era aza mwana mobali. Era po ya ne kokushe na yo po kuna solo. Kokangama na te. Ozokangama na era te. Ozokangama ne nga na kokangama kana ote. Po nde yo komena na niveau pona kaleso era nde. Yo komena na niveau mona kaleso era nde. Moto aza mobali no tomona kaleso nde. Ata kutu ba, ata kutu nde na vandi awa. Nde nga na mayele na nga. Mobali bongo bina za na ye. Azanga na ba ex ne kala. Ba ex wana bako rêver te nga na mbanda na bango. Mais bino ba Congolais kwa bwaka ba senzi. Omona kata mobali no mobe bokabwana. Soki mwasi na mobali babalani te bakabwani, libala no eza te. Yo na era bobalana te. Oza ex. L'homme a 48 heures. Eshoka yo. Mwasi ata bandi ofinga esimba te. Omona ti biso boye, ba papa liyanza pena bato batali. Babiki papa liyanza okosi. Ya yo petia era sala. Ponga papa liyanza na namona na misu te. Banda na botama. Papa liyanza na amona nga te, nga pe na namona ete. Tomona na kana ba TV. Mais yo era pe ana ndaku na yo. Amukamata manger, amukamata kumbilika, amulala, amukamata mbeto, amulala musukula, amutikala. Bongo lisolo era betaki okende ko matina ndako epata tamo sina lala. Yo vandi ti wana ozozelo, obanda ozele po bosani. Po saloti. Bashiwa babeli maboma yaya bosa biso tolala. Bino bolokaka na butu botika kosala nga publicité. C'est ça. Oyo nde moto oza ba preuve que no funda te. Nga nakende na police. Police belge eyebisi nga. Parce que yo kende kosala droit ya para en tant que maman responsable na papa responsable, bosala mosala na bino. Banoko ya bevi tobunda na bango komba ata moto moko atikala obenganga. Naloba na lingala na na TV. Banoko ya evi tobunda na bango komba. Nga nayaki combattante, bango baye ba combattant, bayebi nga. Natikali kozwa ata telefone ya motu te. Soki otali Miye na Evi bakokana kote nini? Mozokosa peke mama Harriet, mama ya Evi akokana na Miye. Boni lokuta boyaya. Sambela Nzambe. Buka mabolongo ndenge okomo chacha bilamba mikolo. Dieu va faire. Dieu va faire encore. Mais lokuta te. Magala ata nakosi ba chinois na okosa ba chinois, mais il faut bosala groupe ti. Tango yo osala makambo na miso ya bato, po ba répondre yo ti. Hein? Yo deja mutu, soki soki ngai mutu nabanda kofunda yo, owe na ngai na continuer. Yo mutu obandaki kofunda biso. Olaki pe biso tango okende ofunda. Eza problème te na bourrique, eza problème te j'assume. Mais kokota kaka te. Au revoir. Mampala nde ezokanga bino. Nake kotia mais au courant po bango babundaka bitumba. Oye pe na te fo olobi nga deja nasali mosala na nga na fundi. Bongo polisi oyo abengaka yo ntango ozali na ndako, abengi oyo bana no baloba tofundi, zwa kombo ya ba Magali. Yo moto obosanaki yo moto obandaki biso. Se yaya ka ndenge obandaki nini wana ba plainte ndenge okende ofunda ba biso ba Chantal biso nyonso tu mpo bitumba ebundamaka yaya makambo tolobaki bitumba na mwana mwana aleki bitumba funda mpo mwana na yo baza koakize mwana no moko ya nefu mwa ya pasi mwana na yo ya nefu mwa ya pasi oyo omema zemi ti nefu mwa okendaki kokamola ye na hôpital lidusu ya pasi il faut sala quelque chose ça c'est vrai hein? Esopi yo hein? Peuple afongoli miso hein? Oya kokosa biso osomi ndako totie yo na miso ya bato kosomba ndako te oya kokosa biso ke boye na boye peuple congolais mpe afongoli miso mpo meme peuple congolais so bovai na ndako yoka seke naozwa batelefone ya bacouple te ya ba, ya ba, ba, na communauté bamama ya couple moto oyo aboti mwana na ye alamuki mwana aza nso na 4 ans yo olobaki mwana na 3 ans mwana na 4 ans moto moko adebaki alobi mwana na ya bango te eya na mobali moko te ata papa tika bana kenda akozonga siko ndenge nini différence ezali mafisi akendaka kofunda Christelle po amona mwana ndenge nini kote na yo bafundo te Christelle azalaka na Suisse mafisi andimi afunda ye mpo na mwana na ye amonaka oyebi mpe eloko boma Angelica mpo na secret ya mwana wana mafisi mpo Christelle abetela Angelica masolo ke mwana wana azalaka na Suisse azalaka mwana mafisi te ke mafisi atikala kotia mwana na mokili te kote ya bana pasi pe kaka lokwa liyanza wana eza première video message na pesi yo ça va bonne nuit naki olala ba congolais oyo bozobenga coach ngai natikaka ngai nde so otouche kaka kota mama wana mpenza yo oyebi te ndenge naza na kati ya réseau sociaux naza na basi nakoki korépondre na basi nakorépondre te mais toi là toi là toi là je peux les répondre na moment nyonso ngai naa na mama mpenza oyo mama biso aye libala azobota te aye libele mpe ya mabele akotelema boye mama nanga banosala na ye peine to wana souvenir yo wana souvenir ya mama te ça va yaya joli bebe aza mwasi abala me mama na bino makolo milai abala te joli bebe aka na ndako ya libala oyebi te karine kotutaka tola makolo milai te makolo no ya soni wa makolo de la pante wana ona 1 mètre 80 to 1 mètre 70 me ya ofele se ya makolo solo bateki yo na Suisse awa bana mibali bamemi kuna basala mambase toyebi eloko balobi babi ndenge bamona yango na tv ntango bakeno kuna epeze te solo na yo na mama bobimisaka solo problème na bino nini bobomaki nani mpo bobimisaka solo. Sola munoko, sola lipeka, sela sa makolo. Epa na biso bamongo babenga yango sola luchu ya makasi. Omete mobali no alataka pantola pembe ntango bokendaki feti na Liège. Mobali apesi yo bisou. Apangusi munoko. Solo luchu. Seke bato bana basi basi bazali soki avandi boye alobi wino beta souvenir ya mama biso. Yo wana souvenir ya mama na kobeta te. Okoti na poto ya mama no azoyeba te. Olingi bandako ya bato oki ovanda epa mwana mwasi abengaki yo. Mama no azoya koyoka nde okoma na poto. Mama na mokanda ti, yo wana mokanda te. Pourquoi opesaka mbongo epa mama no te azwa ndako ya monene bovanda bino mbale. Yo na mama mama na mwana kaka na TV so baotala bino na internet. Mais yo obetaka mama no ti. Chantage mikolo nyonso mama ah, nakokufa osaka ba jeu. Mokolo mosusu omonaka esukola bwakama na fenêtre. Mwa yo na kati ya communauté sa biso mwa genre. So omonaka esukola mibwakama na yo. Osala biso eloko te bato kuta malamu bakufa na communauté. Tolela bongo yo boye so okei osala biso nini? Bwakama na yo. C'est ça yaya. Nga na tika na ke kolala eh. Omoni nga nde naza. Nga kutu nalinga te nayeba mambo lobi. Omoni ka ti ozokende wana yo mokuse yo tokende ofunda ozokima. Awa na mokili tozalaka na mokuse na molai, mokie na monene, pembe na mwindu. Se eza na eloko moto avanta te. Seke taille oyo naza nango eza mpenza taille na nga original. Oyo mundele akokosala moto ya mokuse te. Wana eza soni, eza mafinga te. Na na taille original 1m53 taille ya mwasi so na mati na talo na bendi yango mashari. Se eza biloko misusu okoloba ngo te. Eza neti mambo oyo ozosala wana yo ozofonde. Koyiba bana bato, kovanda na bandaka bato, kobuka lokuta, kokimisa mama no eglise, mama atiki ndaku, ayo mama bato esi akomi mobange, ma akomi kolanda yo lokola boyi. Mpo na nini? Mpo mama abatela yo. Atalaka nani azoya nani azoya te. Nga na na taille originale. 1 mètre 2 eza mabe te. Moi j'ai 1 mètre 53. Mais ngai nde nabotama na mama ndumba te. En plus ngai nasengaka sengaka lokola yo te. Vino mobima na 6 ans osali na poto lolombo. Mama asala te, mama abuja te, mama abokola bino te, irresponsable. Yo ntango oloba na bato oyo, o ndenge eza bato misusu bana na bango mindele. Yaya, nayebi te bato oyo neti nga be bana na nga mindele te. Nga mwana nga moko nabotaki na poto, bana nga mibale bauta Kisasa. Na na mwana moko te asepa mundele. Yo moko ndenge oza wana, numero 1 ya exemple, mama na yo abokola yo te. Totiaka lokola Werrason mundele. C'est que yo message olobi ya yo moko. Po oza na bata mama abokola yo te. Na wita bokabwe na mwana. C'est ba message ozoloba eza na katikati ya makolo no. Ça va bébé? Oui. Ça veut dire bonne nuit. To préféré mama teka savoir munganga. Asala mikate na potopota ngai. Po azala indépendante. Eloko eza très important na vie ya lelo po mobali respecte yo. Mwasi faut ozala indépendante. Ko dépendre pa mutu te. Vome mama teka maki. Masine ezalaka na Rwanda te. Masine ezalaka na RDC. Kasi masine ezalaka lokola yo ozovanda wana te. Esika yo ozovanda kuna ba masine ya poto te. Esika omona kaka bangombe be kasi yango wana te. Biso to préféré ba mama na biso bateka maki. Bateka ba savon kibolabola mikate mpo na respect ya mama. Ateka ata fufu ata makala mais mama aza indépendant. Ke kozala na mama moko ya zoba ayebi eloko te banda abotama apa koteka nzoto akomi kolia mbongo na mitu ya bana bato. Na yo na mama ba goigoi boyebi koluka te. Biso tobenga bana na poto biso moko toza basi tomataka avion toye tokoti bana na poto. Se nga mama na nga leki mama na bino banda awa tina mbandaka. Nga mo pene na vandi awa na leki yo banda awa tina mbandaka. Moi je travaille, je paie mes loyers, je fais tout. Une femme forte oyo fallait ayemba. Yo oza goigoi, mama no aza goigoi. Mama ayeba oluka mbongo te banda botama. Mama ye na poto arumeli atika mwana na kisasa na 8 ans atikala ata kobengo na poto te ozoya poto ya kopanza makolo yo ozofungola monoko tala biso de bana na poto na nzela kokata te aéroport nzile de avocat avocat ya flama avocat azotravaille na kisasa aotravaille na belgique nga na niveau ya yo meme ya mama no te naleki worlds naya na poto batata na nga babengi nga nakotisi mpe bato na poto bazwi mpe mikanda belge nga na na niveau no te machare yo na mama no banda boyawa bobengi ata motu te mama no babenga ye na poto mpo aya kosala kindumba koteka makolo estce ezokota yo estce ozoyoka bien aye na poto ateki makolo ateki makolo akoki obengwa ata na poto te yo koma nofinga bato te oza l'échec ya bato balekaka na tv oza na mama ya soni soki balobi bato baboma bamama mama liboso tokoboma na communauté mama noti mama ya kataka mondenge mama no azopesa témoignage abi na mokolo moko ifo alala na 42 mibali neti journée ya lelo 42 mibali lobi kuna 42 mibali lobi kuna 42 mibali tala niveau j'espère que so tobi tomatisa bato awa mama azoteka na mama atekaka te bakoprefere mama atekaka maki ke mama bordel est ce que ezokota yo ma chérie nazoteya lokola sango malamu oyo ezali eh, bible suka apocalypse bana basi nyonso baa na poto balelaka mpona bamama mama ya biso azokoka koteka te mama na nga aza goigoi mama azoteka maki bravo mpo soki ateki maki na ye akozala na mbongo na ye na mosenge omoni mama soki azozala bampiakapiaka yango omona bamama basala na bango makambo asali te azo alinga mpe kosa jour wana mama biso atika mibali na 30 de mibali bakufi ya mindele akangama ye na mobali wana mosusu ntango akufi mpe batie na balabala mama atekaka maki bamama botekaka bamaki basava munganga baloso bamakala bafufu félicitation il faut être indépendante na se na moi ya mokili bonsoir meme nga ndenge nazali awa nakoki jamais kozela mbongo ya mobali na poto esalaka biso mwa bien po eza kaka teke otya fufu na masango moto mosusu akozala ye afongola eloko na ye makasi kaka kokata pongi na ntongo kokekayo zero mwana ya soni na mama soni tala famille mama, mama leki asala partout zina na mama na yo batiani misapi mama na yo abimi na mobali ya mama leki koko sopo mama na bino na koko sopo bazalaki kolobana te moto aye kolobisa koko sopo na mama na yo eza yo mama na bino abanda kolata bilamba mbau mbau na batrain baza kolobana na koko sopo te mama na bino soki aye na ndako ya bato ifa akotiaka molimo ya desordre libala baninga baboyana yango mpo yo oza nango olinga kolala na mobali ya, ya miriam ozalaka makasi ya kofinga me makasi soki mikolo eleki mpo na koya kosenga pardon c'est ça bamama ifo bazwa bambongo bakende koteka mama soki ayebi koteka kosunga libota na ye akwei neti biso nde tosawa totangisaka baleki na biso me loboko kaka moko ezofuta loyer ezofuta mai ezofuta courant ezolata lubu te eyolata kuti ezosunga mama na kisasa papa aza te papa banda akufi depuis 2010 naza na charge ya mama na nga le seul unique yo wana bénédiction to apolele yo elongi molengi molaye mobali mwana ndenge aza vi yo wana ozokosa yoka yoka teke ndenge wana mikolo areta soki aje te ozochange na bako mwa mpena obengi mwana areta mwana azoyeba nkombo te moko mosusu abiso plaisir benga ye mia okapena wi mama mwana azoyeba nkombo te agite eh, yaya nga nao nazwi convocation te kokosa biso te biso toki nofunda esi obandaki keye nango mpo basignature etombokaki awa bolingaki neti bobangisa biso toka nga nalongoli makolo na nga mikuse na ke polise oyebi epa mbila na yaka mamboli na yaka Eva police. Police azosopa makambo na yo. Ngai na ngai nakufa. Nayoki moto esanga mpasi makasi. Nalobaka ah bon? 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 Yaya nayoki suki ya moto basuki to ya nzoto esali nga boye. Alobi moi je te dis la vérité. Ako ba flama minoko etobuka babomba likambo te. Ici y a pas arrêta qui coule. C'est miye nanana na mpo na memaki photo ti. Ngai esika nazalaki aba aba yango ntango na ye ngai bilika mona kobombela peuple congolais te. Ngai nake na ngai komitika mpo ndenge batie elongi na ngai ke lobi lobi mokili ezalaka mama moko mpe bayiba mwana na ye naye akokutana likambo na nzela nakende na polisi mpo baakize biso toya bacriminele bandeko na nga ntango kaka nalakisi video ako alobaki na français nalakisi mpe papa nalakisi mama hey! Eh! Nga nalobi nzako mbala oyaka ye likambo lo okita grave mbila mpe nazobaki mwana mwasi wana azala na belgique te nana matisi oyo na butu butu boye ko yaya aha merci c'est ça ke nga natiki bino message na tu boyebi bato tout Mutu mutu boyebi numero ya consolante eza wana na email benga koma bosala mosala na bino loka ba mikolo mama combinaison en tout cas agitation ya kofinga bato mpo ozolinga makambo ekima eh? garde le silence te yo okende na polisi biso mpe tokende na polisi ozobanga nini yaya ondimaki nde mwana koloba Ndenge natuna boye badimisatere nanga bozolong tala bayebisi nga boye koblokaka bango te tiaka bango so bafingi otie bango pembeni mpo okangi bango lelo nalandaki toli moko epa fi moko abi te koblokaka te tia bango pembeni ozo bloke wi toboyi te mais tiaka bango mpena pembeni e eh, beka patrik ça va ma genre patrik Ko bloquer ko zala bien mais heure moko penda tiaka bango penda na kobe eh. Oyebi mutu soki ozo pesa bango message mais ba ko kokoma te swaka. Yo soki oyeka eh, po bato misusu ozobwakaka.